Mbote na bino nyonso bandeko ba ngai, eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo oyo napesi mbote na ba abonne na ngai nyonso oyo bakotaka mpo bami abonne na Harriet Kilumbu Shembo TV. Bokota kota, merci na bino ba bisous, Nzambe apambola bino baoyo batalaka bami abonaka. Nasengi na baya misusu bandeko bayaya baleki baya mwasi baya mobali, bokota kota bomi abonne lisusu na Harriet Kilumbu Shembo bokokuta masolo kitoko biloko kitoko lelo lisusu tokoti na elubu oyo tozokota na elubu ya mbisi ya ngolo balambi na mafuta mbila na soda bokamwa te elambelanga kasi te pa batetela nakoma kitetela nde nayebi te me batetela bakotala bayebi ke a ah, a ah, a ah, bakobanda kitetela ona so nemeta mokate dimena mwana na biso mpenza ambokate dango dalakaso akalambi mwana na biso alambi kitoko alambi biloko ya mboka na biso baliaka yango na loso ya pembe bozala nalakisa mpo baka eloko nyonso kolakisa nde tobandaki nasombaki mbisi na ngai ya ngolo bomoni esika na tie nasombaki mbisi na ngai ya ngolo yango wana mbisi ya ngolo ezalaka na zei makasi mama soki osokoli yango bien te nabanzi kopesa bato biloko ya zei bato okoka peka ntango ozoli ozoka solo moko ya mbisi bino boyeke mbisi yango ndenge ezalaka solo ndenge ezalaka salite zei wana ha liboso nasalaki nasokoli maboko na ngai bandeko na ngai nasokoli maboko nazwi mpo biso tosombaka yango ya mobima basi bakata motu nazwi natia yango na trempe yango na mai ya moto ntango nafandisi yango na mai ya moto mai ya moto ekiti moke nazwi siko mbeli nakomi kopalola bazei wana ya mwindu wana ezalaka likolo ntango nasisi kopalola na mai ya moto natiaki nango na kati ya bassin na paloli bazei naye kotia yango naye su kotia mai nasokoli yango na kati yango ntango na kati yango su bandeko nazwi su mai ya moto yango wana mai ya moto mpo bapompe na biso ebisaka mai ya moto natia yango na mai ya moto bino moko botala salite bandeko bomoni mbisi ndenge ezalaka na salite botala nanu ze ya liboso nabimisaki nga moko oyo eza ze ya mibale natia yango na mai ya oyo natiaki yango na mai ya moto bozomona mbisi ya ngolo ezalaka zei moko soki kosalela yango te oyo bambuma mbuma bozomona oyo natiaki yango na citron mpo citron mpe esilisaka zei yango nde natikaki bacitron na ngai na kati eh? botala mama ezalaka na zei makasi soki okebi te eh, ekolesa bato mbisi solo mbisi solo botala mai yango ndenge ezali botala botala mai zala pusa pembeni botala ndenge mbisi ezalaka salite yango nde nasali mama mama ifo bakosukolaka mbisi surtout mbisi ya ngolo mbisi kaka mbisi nyonso kobosana citron te yo mama ya ndako yaya ya ndako okozanga oyo te lemon okozanga te citron mpo na zeyi okotya ata mosusu ata na nyama bamosusu batyaka na nyama ah, ezalaka mpe bien na nyama surtout na mbisi na mbisi ata ngulu sombo babengi sombo avant kolamba yango osisi kokata zwa mai ya moto osopela bino moko bomona soki osopeli mai ya moto makasi okomona seteni ebimaka na ngulu mpo bamisusu bazwaka bakati batie basokoli batie na nzungu batokisi baliaka salite mpenza baliaka microbe zwa ata ngulu nosombo kata yango oti kosomba tia yango na kati ya nzungu zwa mai ata na keto pelisa mai ya moto sopela yango fandisa yango 3 minutes okomona ndenge basalite ekobima tala botala oyo oh, botala mai ya mbisu yango wana sikoyo nazobimisa yango na kati nasokola yango nde nakoyeba kotya yango na nzungu tolakisa ndenge tozolamba elubu na biso asi nasokolaki yango liboso oyo na ngai kaka nalakisa kaka bomona kaka ndenge mbisi ezalaka na zei baya mwasi baya mwasi ndenge mbisi ezalaka na zei e bota bota siko mai wana awa nafongoli sikoyo mai ya malili na ngai nasi nasokolaki ndenge ebimaki kuna ndenge kosokola mbisi mingi na mai ya pompe eh? tosokola mbisi mingi na mai ya pompe esi esokamaki nango me ndenge asu nalekisa yango na mai ya pompe mpo mbisi oyo te mbisi oyo ezalaka na zei makasi botala ata mai ya natie bongo ndenge ezomba yango nde biso natia yango na pompi nalekisa yango mai wana ekota te esi esokamaki na yango nabanzi mpenza bazei nyonso esi ebimaki bazei nyonso esi ebimaki ok mbisi na ngai yango oyo mbisi na ngai yango oyo bomoni mbisi na ngai mbisi na ngai mpenza nasali yango kitoko boye moto akokolia yango nde bato mosusu abi ngai ata so nakepa motu nakolia mbisi te mpo nayebi modele moto alambi mbisi wana te surtout ngolo ngolo eza mbisi kitoko moto nyonso alingaka ye ngolo e ngolo alingaka ngolo mina penda ngolo mais il faut kosukola yango mpenza kitoko na kati ya ngolo na biso bandeko na kotya mai te nayebisaki bino ngolo na biso ekolambama na mbila. Ekolambama na mbila na kotia matungulu moke, na kotia ayi wana ya mibimba, na kotuta te, tokoya kofina, ekoma système kaka kofina mbala moko. Na kotia mwa poireau, na kotia mungwa, na kotia na soda. Ekolambama na soda, soda yango wana. Bokamwa te eza elambela batetela. Ekolo na ekolo ezala na elambeli ndenge wana mpe tozotanga, yo otangi nga mpe natangi ya ekolo na bino, tokotia soda moke, bokomona ndenge ekosala. Mingi baliaka yango na loso, biso tete toliaka yango na loso. Nakozwa mwa matungulu na ngai na tie yango, esengaka nango babiloko mingi te. Boyebi yango biloko ya mboka te, ye yaya baya mwasi, boyebi biloko ya mboka esengaka nango banini te, ndenge eza mbaka mbwa mbisi totie. Nakozwa mwa poireau na biso e nalekisi likolo mpo poireau mpe ezalaka elengi na biloko bayaya o. Tokozwa mwa mungwa na tie mpo neti eza ya loso, ifo mungwa ekota, ifo ekota me eleka te, ekota ekoka te me tokoya kobakisa. Nakozwa mungwa moke lisusu, mwa moke na nde na tie mpo ngolo mpo ekota mpe mungwa ezalaka pasi. Nakozwa mwa goût na biso ya mikolo ya ba chinois, ya baya chinois, totie goût ezalaka kitoko. Yango nayebi te soki na bamboka na bino bozalaka na yango. Yango oyo bato mosusu bakokomona yango, bosombi, epesa biloko nyonso kitoko, ezala supu, ezala pondu, ezala vegetable, yango oyo ezala kitoko. Après ça tokotia mafuta. Nakotia mafuta na ngai ya mbila baya mwasi, bota nde nakotia mafuta. Bomoni natia mafuta na mafuta ya mbila, bozela. Bomoni natia mafuta ya mbila na mbisi ya ngolo. Après ça tokotia soda. Soda nayebisaki bino yango oyo nde nazotia sikoyo. Nakotia mwa moke na nde eleka te mpo eka kobebisa mbisi. Yango wana soda nazotia, nakofinika yango mofiniko te. Namoni nabakisa mwa soda moke, me eza esu mingi te. Nabakisa mwa soda moke ya naningisa yango nabanzi wana kaka esi ekoki. Bomoni ndenge ezosala, bomoni réaction ya soda, bomoni réaction ya soda. Nabanzi soda natie ekoki. Soki natie bandeko baya mwasi ekoya koleka, nakobebisa binanga. Bomoni, bomoni ndenge soda na ngai ezosala mbisi na ngai ndenge ekomi ekotoka, ekotoka yango moko boye ekalingami. Nsima na yango toye kopresente na sani. Bomoni ndenge ezotoka. Nakozwa kaka mwa mofiniko moke na nde natia yango pembeni, mpo so nafiniki ekosopana. Yango wana nde bamama, nde mwa lisolo na biso ya lelo yango oyo. Soda na biso yango wana totie na kati ya mbisi, botalaka yango ndenge ezomata. Kaka wana nde nakomeka soki mungu ekoti to nano ekoti te. Yango wana oyo sikoyo baliaka yango na loso ya pembe. Soki olingi otia pilipili okokotia likolo nango, me okotia te mpo bana baliaka. Yo moko, yo moko mama, ntango okolinga okolia to yo papa bakotuta deja pilipili, okozwa otie pilipili na yo na kati. Yango wana ezolambama soda na biso ezolandama. Okoki mpe kobalusa mbisi na biso. Yango wana nakotiela bino, nakopresente bino na mwa sani mpo botala. Entre temps natiki na ngai yango esala wana, nakoya kopresente bino kaka na sani moke ndenge esalaka baya mwasi. Natiki nakota nanu awa, nakoya kopresente bino, kopresente bino. Bokamwa te, bolobi mama nabimi kuna te suwa pi, totambolaka na biso kaka, bamekaka na bango mpe kaka kotambola. Bomoni ndenge ezomata, oyebi eloko ezomatisa wana, ezomatisa nde soda nde esali makambo, nde ezomatisa. Nga mama molambi sikoyo nakotala mafuta na ngai, nayoka chitoko mungu ekoki. Soki moto akoyoki mungu ate, mungu ekoki. Yango wana ezotoka. Ezotoka nango e ezotoka nango baya mwasi naya koto oyo nakopresente bino na sani. Okotika yango na moto panda ata ba 30 minutes, ewumelaka nango te. Bino boyebi ke mbisi yango esile, tosopelaki yango mai ya moto, esi ebelaki nango. Awa sikoyo efo na présente bino ndenge ezalaka. Moko botala kaka ndenge tozalaka na video. Supu wana ezalaka elengi na loso, baya mwasi bomeka supu wana. Hey, tika babanzi batetela batetela esika bazali babake e e ona sambo todaka mwana na biso lelo abomi biso. Henriette abomi biso, toke mingi mingi te. Ya mwasi yango wana na présente bino yango oyo, na présente bino mbisi na ngai. Ezalaka nango kaka boye. Soki olingi otya mpe pilipili na katikati, otie pilipili, ototi loso no pe ya pembe. Mwana lamba loso ezalaki te mpo naza liboko moko, nazomifume nga moko. Otoki loso no ya pembe, otie likolo ya loso na mafuta wana. Mafuta na esi ezwi déjà goût ya soda. Nasilisi wana, baya mwasi. Ok, bye. Mbisi na bino yango oyo. Oyo akotala akoyeba kolamba yango bien. Bomeka, bokota, bomi abonner na Henriette Kilumbu Shembo. Bambote na bino nyonso. Nadine Bola, bokota, bomi abonner mpe na Nadine Bola TV, bokokuta masolo kitoko. Ok, see you, bye. Mbisi na bino oyo bolingaka yango.